Thank you, thanks. Tukumna tango tukuyamba bapaya. Tukuyamba bapaya, tukuyamba lisusu bapaya. Bana tata po tata, azana bani bele partout na monde. Ya le bagi oko tosa ngana kozala na ye. Na yango yango telemisi bana tata na biso, bande ko na biso, wuti na mboka France. Le telemisi papa Alain Dude, papa Alexis Yannicka, papa Paul Chimbila, papa Jean-Claude Penda, Tenda. On fait pas la tata. On a une nouvelle de la France.
Thank you.
Oh, yeah.
Tunganzo ya kipepe, tunganzo
Kite banga haleluya. Amen. Saka sambo na mboka nyoso na mboka nyoso ba ne bazali. Kama sulu bio kupi sito kana bino mtie. Bongo bazali kuna rudezi yebi ba. O bazali kuna no baila no yebi ba. Tu yeba kososo la tata. Ponzambe kozala mtu tata mukolo moko te. Pamba te yako kusaka nyoso. Awa zali liboso au tira kali liboso banga haleluya. Amen. Bande kona biso bangoyo ba papa na biso ba yaya na biso ba na biso ile vestance de Christ qui m'bangoyo ya Christia le vestance Christ qui m'bangoyo ya haleluya pasiza meza zo ya Tazana bamboka nyosa tambulaka atika bana na ye bana etango bakuya baibike biso zo bandeko na bango haleluya amen kimbe ba biso zo bandeko na bango te batiki bitonga boni na kisaso batiku zino Notre Dame na bakaro kasi ba ya bana haleluya Tomoni bana biso, tomoni batata na biso, tomoni bayana na biso, tomoni baleki na biso, tomoni bandeko na biso. Haleluya. Photo en 2002
Is like our day, it's like Nanjolu. Yes. In the man, Nakati and Jolu. Think Papa, if I like us on a motema, only my conscience, I can cut Napovalo. Natigaki, flat, Naikola, Nakatina, Jolu. In Zambia, another Lika Kosala Tilelo. Yamana, the little Chica Yete, Tolanda Yepo, yes, I live Moko Oyo as an Akatina Biso. Ce qui est dans ma baie, c'est que je suis dans ma baie. Je suis dans ma baie, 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 je papa Simon. Bye.
Alléluia. Amen. Amen.